Ntotila aza nini? Eza ekozala deux ou trois sens ya compréhension. Ntoto, nto, to. Oyoka? Mabele, origine, mutu. Ozo comprendre? Ah. Sikoyo ye mokeli apesaki deja bilaka ke bino bokoki kolinga bozwa Kongo, hein? Bino baesprit nyonso oyo napesi bino, hein? Po eza 12 sema oyo Nzambe asala, hein? Oyo ebimaki na mutu bato. Asalaki kaka moko, mais selon temps, selon climat, hein? Ba, le climat et station, selon temps, selon station. Ntango lokola yo ngai natia information na mokongo na yo ke kobota 12 bana. Hein? 12. Sikoyo mwana moko akobotama mwa clair, mosusu mwa moyindo, mosusu baboye. Mais ya moyindo ekomanifeste kaka ntango akozala na mabele moko oyo akolia bilia moko boye, akozala na station moko boye. Moi kuna eza nini? Eza chimie oyo tobingi na nini na Swahili azili, hein? Sikoyo après 400 ans, bacouleur nyonso ebi ebimi. Sikoyo ye aponi nini, na basema nyonso aponi nzala mpando mpo na ye. Oui, alobi no, ngai sema na ngai eza nzala mpa Nzala nzala mpando oyo akoyekusa mokili mobimba lwa na ngai. Ngai. Sikoyo nzala mpando akovanda wapi? Na Congo, na origine. Yango nde ayebisi baesprit mosusu oyo endimaka ye mingi te, hein, oyo etosaka ye na mibeko te. Ayebisi bango oyo: bolinga bolinga te, Congo, Congo dia ntotela. Bolinga bolinga te, Congo eza eloko ya origine. Mpo moto afanda kuna, fo azala original. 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 Yango nde tolobi Congo dia ntotela. Ngai naza ntotela mpo nazozongisa makambo na origine. Ngai naza lokola catalogue ya perfection ya mokili. Azo, yo soki olingi, ah, nalingi na vivre 100 ans, yaka olingi vivre 100 ans, hein? Kolia banama te, kozala na kanda te. Ah. Première chose, 70% ya santé ezali esengo. 70% ya santé ya moto nini? Esengo. Manque de préoccupation, esengo 70%. 30% po eza nini? Kolia. Sikoyo mpo ozala na 70 wana, il faut ozala na mibeko na barègle, ozala yango. Yango nde biso tozozongisa Congo zete, Congo wana ya RDC. Oyoki mananga? Nazolanda. Te, mpo bato ya RDC baza na monoko makasi. Nayebi ke nyonso fo ebima na kuna. Oui, makasi makasi makasi. Ah, bon, RDC wapi te? Yango nde ngai naloba nayebisaki mutu selon ndeko oyo ayaki babele baye, mais oyo ngai nazaka na droit napesala ye témoin, hein? Hein, mpo ngai mpe na aide na jugement na ye kopemba kalunga. Nazolobela Nsemi. Mwanda Nsemi. Oui. Nkaka. Hein? Ye mpe basalaki asala erreur wana, batalaka na Congo te mpe ebele, hein? Balonge ebele oyo bazoensene eza Congo te, eza Congo wana te, RDC wana te, eza Brazzaville te. Donc ntango toyokaka Congo, eza Congo Eh, RDC te. Congo eza nani? Congo eza loi. Loi nani? Ya mokili, loi universelle eza ko Congo. Matondo fumu.